ngai moko naza vice-président comme un vice-président papa Prosper. Amen. Et secrétaire na biso ni maman Martine, yenda atali ce soir hôtel babo on est malamu, yenda notre secrétaire na biso. Maman na biso tete yenda zali trésorier na biso, yenda tele wa biso nyonso. Et papa na biso qui moyen dans la relation publique, on est yaki mba utama bi. La comme déjà ba amen. Ils sont au Costa Rica, tu vas passer l'ensemble. Comme pendant le numéro 1, tu vas passer l'ensemble. Amen. Ceux qui ont l'acquis, ils ont amen. Ils sont à Tine le recours. Donc, ils ont la mission de Tamboula, de conformer à la parole de Dieu. Amen. Et on va voir que il y a une mission que l'objectif est lié à construire un handicapé, on fait les démunis, donc ils sont dans une situation difficile. Yango to sala ba service belé à la boma ba ofena to sala ki na dinalo to sala ki to ba ki turo dinalo to turo to ka parce que musu to sala amen pe estili na mtela ba liboso te ya pe mala sugate to sala en autant on so parce que yango la mission na biso amen donc il pas ko ya objectif est que to ye ko la ko tika biloko oyo bande ko ACRCV France batindaki amen yango ki boke tika so bande ko kuna bo pesa bango ya monto sombi to ko tika bino amen to betela nzaba ko ko tuki ko na bango. Bon, vraiment, il y a un bon temps pour faire ça. Donc, si jamais sans la coyote, il y a des discours qui ne sont pas dans Zambé. Amen. Il y a bien que les nyonso, tout tombe dans les lilos dans Zambé. Même les Zambé qui sont nyonso dans les lilos. Amen. Il y a des gens qui sont et qui ont dit amen. Il y a un bon temps pour prendre le soutien aux Zalango. J'espère que tu as dit que maman a dit que le secrétaire. Akamo li lenza ngoke alendi sa biso poto sosola ete nzamba ni albani po la biso toza awo amen yango ke siko zali so bisa nzambe lobela ngai na nzela ya mosali na yo lobela ngai na nzela servante na yo malobo yo tete sika na bungisa elikia na zongi elikia amen ana ko bisa nzambe ke malobo ko bima eta malobo ko lendi sangai oyo ko pesa nga suma kasi na like pa na yo to bondeli na kombo na Yesu éternel des armées le Dieu d'Abraham le Dieu d'Isaac totike bandeli ya pia sukati ya programme na biso epa na yo tolingi ete nyonso yawe liloba nde tombwama pamba te liloba nde yango nde ezali moboko ya nyonso tika ete maloba ekobima édifie peuple na yo mpe elongola bango kati na désespoir epesa so elikia ya kolika epa no ntango nyonso yango tosengi ete maloba ekobima na kati na esika oyo epesa bomoi maloba amen boda na nzambe amen amen ba mama na nzambe amen amen ba papa na kolo amen bien tokotanga makomi na nzambe na Biblia na biso na mokanda na Jean tokotanga Jean chapitre 3 na verset na biso ya 16 ya 10 na motoba amen amen toyoki makomi na nzambe lobi boyi en effet Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croise à lui ne périsse pas, mais qu'il y ait la vie éternelle. La linga le lobi boye. Yango wana nzambe alingaki mokili mingi nde apesa ki biso mwana na ye kaka moko. Mwana na ye na likinda. Na tina ete oyo nyonso kondimela ye kufa te kasa zwa bomo ya seko amen. Na 17 alobi Dieu en effet n'a pas envoyé son fils dans le monde pour juger le monde. La linga le lobi Nzambe atindaki Yesu Masiya na mokili oyo po ya ko juger biso te mais atindaki ye po apesa biso bomo amen lobi mais celui qui ne croit pas est déjà jugé parce qu'il n'a pas cru au nom du fils unique de Dieu donc ye atindaki mona na ye po te biso to zwa bomo mais pour que le monde soit sauvé par lui. Nanzela na mona na Yesu Masiya nde biso tokobikisa ma amen ba mama na ngana ba papa na ngana ndenge bozalia wa boye bango na mituna biso ete bozana motuya liboso na nzambe amen ba papa tozana motuya liboso na nzambe wana komitala teke oponga na zamboka moko Yesu Masiya bazalaki bibalete bazalika kaka moko apesi mona wana lokola mbeka amen ba mama na ba papa mona na Yesu ayebi kokufa ne kulusu toyebi lisolo na bien na Biblia babaka ne kulusu na ba juif babomi ye mutakala ne kulusu ko ngana yo tuza bolimbisa masumu amen ko biso na bino tuza bomo ya seko donc komi fanda kana mawate
kozalaka na susi te ke nga lokola naza na mwa defo na nzoto naza handicapé nzambe wana aza nzambe na ngai te aza nzambe ya biso nyonso amen akufaki na ekulusu mpo na biso nyonso ozala moyindo ozala mundele ozala ndundu ozala na defo na nzoto ozala mobimba bien aimé biso nyonso tokokufa amen so oke na morgue kuna okomona kaka bato ya mibimba te biso nyonso tokokufa ozala même président ya république amen tozalaki na mokonzi na biso maréchal mobutu ye amibengamaka seseseko mais na moment tozoloba aza na ngunda aza wapi donc nzambe apesaki mwana ne yesu mpona moto nyonso oyo nyonso akondimela ye oyo nyonso akoyamba ye na motema ne lokola mokonzi mpo mobingisi na ye akomi mwana nzambe amen bamama yango wana nzambe alobi na biso na pokwa na lelo yo oyo ozali na situation oyo kominelaka te komisa nzambe na biso na bino un jour tokorende compte kozwa nzambe wana motu moko otikala seseseko na mokili oyo aza te yango wana ezalaka na esengo ntongo soki etani komisa nzambe pambola ye nani yango andimaki ke lelo tokozwa biloko oyo tondimaki te nani yango na mayele na ye moko akoki kobakisa pema na bomoi na ye okoki abakisa mokolo moko na bomoi na ye aza te donc zala na eliki azala na kondima kumisaka nzambe wana sanzolaka ye mikolo nyonso pambolaka ye komimona mawa te koyoka pasi te mpo na nini nga boye mpo na nini nga boye epai ya nzambe oza na motuya oza na valeur amen pense ya nzambe azalaki nango na pokwa na lelo mpona kotia biso yango wana tika nzambe apambola liloba na ye tobeteli nzambe na biso. Amen. Merci vraiment, j'espère que bien du ciel, je suis sur ma casse. Et si nous osons désespérer, nous sommes sédicats. Amen. Amen. Alors que par exemple, musika, va y aller beaucoup de bisoté. Si vous n'avez pas bon matin, là vous pouvez comme ça, vous n'avez pas commoté. Mais Azaki, il a touché. Pour la promesse à 100 fois d'ailleurs, à son cadeau sur la personne. Amen. Amen. Et ça, vous tournez tes maisons. Amen. Yango ni bon ndeli na yoke. Nzambe. Soko osali yango oza capable de sortir la pona. Amen. Amen. Pour mon cas pesa faut que on a touché. Pour que on a motema bo Nzambe ya mpe ya boza sasa moninga. So moni bo ese ke muntu la touché à partir de Nzambe ya yebio a touché motema na ye. Amen. Et si que la sukate et d'après ba de sukate. Amen. Amen. À chaque fois on raso avec mbela na yeko yesu. Biloka libonde ke Nzambe sika uti ekaukate. Amen. Sika biloka uti ekauka. Tangu nyusu basanga te na biki tangu basanga te. Amen. Voilà comment tu obonde pour la parole toyoki. C'est la tika te malobo ebini na kati na sikoyo. Ezala koma kona oyo kobota bisista pembuma. Ande ko bayambi yango ebota mwape changer ko moya bango. Na nyoso yawe ezala pona gloire na yo. Yango totomboli okoleka na kombo na Yesu nde tolobi amen. Amen. Comment c'est que attention quand ce côté les photos et mettre tout en place faut ça la transparence pour moi que tout comme ça. Amen. Amen. Donc tu vas aller là et vendre papa. Je ne peux pas coller parce que je vais mettre tout au maboko. Maman. Ah, voilà moi c'est bon. Moi aussi. Moi aussi. Maman c'est quelqu'un là comment papa caméraman oye ça itu baru kuna j'espère que pour la se présenter na bande kotoye na école bino 5 sacs à loso o toye na papa mbongo atindaki biso toye na sac à fufu moko toye na koli o eza presque 100 ou 5 quelques massages va desu et toye na 6 paquets à jus toye na 5 sachets sucre toye na sac ya bakongo ya nini ya saba pour la kopesa bandeko par rapport ya mbongo kopesa biso namdeko se transport saga funya kukoza pour ba filmer nyonso na carton moko ya Thomson na carton Thomson pour la collection pour que to pesa par rapport ndenge oyo muke to exploiter to bike lo bila muke ozui
tout le monde reconnaissant et amené le Koya. Amen. Et bandedamo, les soukate, bandeko batindi yango, bamoni sinke to komisi yango na maboko ya otindaki. Amen. D'ailleurs, ce moment bana mukele le pombu le beti, bandeko so atambola na se, moi batambola te pour la poto. J'espère ba mo bakoloba yango boko yo ko interview, mutu so kwa ju, a osala interview, al bape, atel ça fait poso azala yango, to poso azala yango pour na soso na bango, ni balingi bata poto sala ya bango. Et tu as dit que nous sommes en Golo en Zambie Kokisama. Amen. Donc, caméraman, on se rappelle pour le retour à la question, pour le retour à la besoin. Bonjour papa. Biso toye awa kuna kosala action. Nini okokoloba na ba mama na ba basali action epa na bino. Nini okokoloba? Nalobi na pesi merci mingi na biloko boyel biso. Je yango, je peux merci mingi. Je peux lire. Balal boso to lobaki ke, lubosa na teba, ba bekoi. Na ba prothèse. Ngana laksaka prothèse. La gauche. Sinon beaucoup bosa na ngote. Pro ba bekoi, je mona pas c'est pour kuzango. Na signe ya reconnaissance nini okoko ba mama to nini okoko bakisa po et encourager bango pe tout ça là normal to yaga mikolo nyonso na mabaranyo poko yebana zaga likamunene ndenge tuyelewa muyeli biso biloko yo tupesi merci mingi na makambo bosali biso. On peut se kombo na yo. Na kombo na ngai Papa François. Likambo nde basali na moni yango eza malamu. Mais ngai awa naza cordonnier. Osala na ngai cordonnier yango na viva nango na tangisi bana basisi ba kelasi. Mais eloko ezozanga biso ba matériel ya kosalela misala baninga mususu bazana nga awa bayebi ata musala moko te soki biso to na babisika tozosalela eza évoluer tokoko aider pe baninga bayeba misala mais toza évoluer te mo misala tozosala ya kolokota mo mutu ayi ya kopesela yo commande ke esalela nga sapatu matériel eza te donc nazosenga biso to évoluer pe tozwa moyen ya koyekusa pe baninga o bazangi musala na mutu en handicapé aza te mutu eri nyonso kende kosengaka mawa fo koyekola misala yango avantage ya mutu omoni toza bato mais eri moko biso moko tomikitisaka na koyekola misala te musala eza papa na mama lelo bopesi biso après 2 jours boya kopesa biso susu moi eza te ntango oyebi mo musala kuna nde ozobikilaka na moke tokotiaka mpeka motema te baya kopesaka biso kaka biso koto moye te mais yeba mpe musala mais eloko tozoluka barenforce biso na misala oyo toyebi mpe toyekusa mpe baninga mosusu yango kaka eloko nasengi mpe babeki na baposo ya kotambola na baninga mosusu tambolaka mpenza na se bazwila biso position ya malamu yango kaka likambo nde naza nango ti naza boye mpe mama aza na morke akufi sikoyo nga moko efona kunda mama. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman kombo nani? Kombo nanga mama Anastasie. Maman moi liloba par rapport à action et salami maman Anastasie pona ba maman kuna na poto moi liloba pona bango. En tout cas papa tozotonda malamu. Nzambe aza nzambe. Aza nzambe ya biso nyonso. Amen. Banda nga na age na ngai onga na komi. Nana moni makambo te bazosalela biso. Na ngolu ya nzambe. Nzambe tozo remercier. Place nyonso biloko ezowutaka. Nzambe abakisela bango susu ya ebele babunga biso te babunga biso te papa babunga biso te makambo oyo
bazosalela biso so totali na kati ya mokili oyo eza kaka pasi ndenge bango mpe baza na susi mpona biso bainfirme totondi malamu. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Kombo na ngai Roger. Papa Roger. Papa Roger, tolingi oloba un mot na bamama na bandeko oyo basali action oyo mpo lelo mwa mafuta mwa sukali mwa loso ekomela bino mwa liloba mo mpo na bango eza nini? En tout cas, na remercier mingi na action oyo ekosalela biso. En tout cas, ndenge kaka mama alobi ke nga mpe banda na koma na age oyo nanu babengisanga te na esika ke bokende boye osala boye. Mais en tout cas, Nzambe apambola bino mingi na bisika biloko oyo uti mpe ekomi na maboko na biso. Yango nazali kosenga merci mpenza ya mingi. Merci mpenza Nzambe apambola bino. Yango kaka paro nazali. Konde. Nzita Konde. Merci papa Nzita Konde. Tomoni moi jine maboko lelo mo eloko kolia emona ina ndako. Eza na bato moko bapesi yango. Eza na association moko epesi biloko oyo. Siko nini okoloba mpona bango? Merci beaucoup. Banda na age abonné namoni yango makambo ya Nzambe osala biso batika mpe tozala meme na velo kotambola eloko kotambola kokende eloko eza te oya na makolo ozonga na makolo o nakumisi Nzambe nanga Nzambe asala nazwa meme eloko kotambola eloko nimekana koexplike eloko yango velo ko velo mpona moyen ya déplacer donc moyen ya transport moyen ya kodéplacer bavelo oyo te ya bachaise wana te chaise wana bavelo wana koluka moto akende okika ti bavelo ekomi nango kodemare bapesa yango na poto gratuit. Donc vélo ya kodémarrer vélo yo moko ozomanie ozotambola sans que moto atindika yo. Sans moto atindika. Bonjour papa. Bonjour papa. Papa kombo na